Moto na moto esika ye azalaki asengaki maye azalaki nango mposa mpe koremercie yo Nzambe na biso na ndenge okomisi biso na mokolo ya lelo. Papa nini toloba lelo ezali le 8 juin 2019 ya solo bipai towuti nde toyebi kuna tozali kokende mpo na kosilisa mobu oyo ya 2019 etondi na ba surprise ya ndenge na ndenge. Papa tolingi ba surprise ya malamu, ya mabe toboyi yango. Toyebi ete tokosalaka mingi liboso na yo oyo ekosepelisaka yo te Nzambe na biso. Limbisa biso kaka tozali se bana kozanga koyeba. Papa merci bana no bayaki ba guitariste oyoki maye bango basengi yo oza na yo pauvre te bongisela mwana moko moko pesa bango makasi koleka tinda bana no ebele baya kokota na groupe oyo pamba te oyo eza groupe oyo ekosepelisaka bino Ba nzembo na bango pe Nzambe na ngai yoka moto kotindaka papa totondi yo botondi loposo mwindo aza na pasi bisika nyonso ye azali me ntango yango esi ekoki mpo osepelisa loposo yango yango turbulence eye ya ndenge na ndenge bitumba eye makasi me toza na kobanga te satana alingi kodistraire bana na yo mpo asi amoni defaite na ye. Toza na biso na kobanga te mpo toyebi ete mbwa na biso azali nkoyi akosala biso eloko te. Papa oyaki na bango okozongisa bango na kimia. Oyo baye koluka na ndako oyo nayebi ete osi opesaki moko moko ndenge mposa na ye ezali. Bile oyo liboso na biso Nzambe na ngai tobongisi mpo topartage na bandeko. Pambola yango, pambola mpe maboko elambi. Kanisela biso mbala sima pe tokoka kozua ba oyo bazangi papa kobosana bango te na tango oyo biso toza koseka toza kosolola toza kolia na bopito bana no bazali ba mosusu bazali entre la vie et la mort papa ozangi eloko te po okende kotala bana no bisika nyonso bazali ya pasi ba mosusu baza eprouve ba mosusu toza pe na bapasi Tozui ba tonga, tozui ba kisi ya ndenge na ndenge, nzoto ya maladi ekosalaka te. Tosengi papa, bana no mingi basi bake dejà, ba mosusu bakende tout à l'heure, yo accompagner moko moko na kimia na ndenge ayelaki, na kombo ya tata, mwana pe tata molimo santu. Amen. Amen. Bon appétit à tout le monde. Merci, merci.